bana mama bozali famille libota boni bino kuna nzambe a pambola bino bongo yanga ba jika chou ba jika fan ba jika love ba jika family and sister boni pe bino kuna nzambe a pambola bino o abine za ki mondial international mokil mobimba mama ko tambran ba faire ba net la paparazzi de la presse autrement dit bo solo na YouTube bana mama kolala kolamuka bana mama kolala kolamuka toza na audio moko awa sa donne froid au dos. En tout cas, tozui ma lili na mokongo pe na nzoto mobimba. Ojo oyo, ezolo ba makambo ebele na sengi na bandeko nanga. Please, ato tchaka commentaire te, mekana nuko koma. Parce que likambo ekweli biso na Belgique. Tragédie oyo. Tobenga yango nini. Oyo, Louise, na mwana ne Deborah, bakufika kaboye. Batu balobi ke ezana gaz. Oyo ezaki na barbecue na ndako oyo ezalaki na monoxide de carbone. Bandeko. Batu mususu baye koloba mboka o bavandaki Anvers o tobengi Antwerpen na kati na Belgique. Mboka wana na Liège babaki ndoki ezala makasi. Balobaki pe makambo babaki ndoki. Mais bandeko, je vous assure que nazana audio moko awa. Oyo bino pe boko yokango. Mais loko leza moko se ba tchena no mingi te. Na mekana oko yebisa bino. Il s'agit de quoi? Bana mama, ezali na ndeko na biso moko boye. Babanda ki konsolo lana Louise wana. Depuis longtemps bako sa nata ba 3 ans, ba 4 ans. Bako ma ki ba ami na kata réseaux sociaux. Depuis longtemps. Plus précisément, na TikTok. Baba n'a qu'au papoter, baba n'a qu'au partager de tout et de rien. Alors, Louise a ébissaye ma kamboubele, obi kaso bozo solana batu. Louise a zaki mouta batu. A kipe batu ba kwa koulara na bango. Eza na batu mousou sou sou mouza na amitié. Eza na batu mousou ba kwa kwa se retenir te. A koloba ma kambo nyoso, eza na ye. Bino moko boyebi ke Louise azalaki bakuta ba papa wemba alongwe do abota bana na ye je pense na ba papa mibale oya liboso na mibale to papa misato la ba yebi si bisote sikoyo eko koma nini Louise ayaki kozala na camarade na bana ko expliquer likambo aseme ki na ye likambo na ezalaki kita kita. Louise avant ko kufa oyo mort oyo mystérieux oyo Louise azaki na ba conflit makasi na semeki na ye tokolo ba semeki nini c'est que semeki oyo auto bota mwana oyo bazalaki mwana oyo azaki na ye oyo za mwa muke parmi ba Deborah wa kufina soki Cynthia Louise balobi na biso boye. Ba konflit na seme ke banda ki ndenge nini boko yoka yango. Louise akanga ki seme ke ke, seme ke adeko na kana mobali mosusu li banda. Seme ke yango zanani le kito ya ya mobali. Akanga ki ye ke azala kana mosamba o ba mongo baloba makangu na Lingala. Azaki na likangu o ba banda kosola na ye. Louise ayeba ki yango ndeni. Soki ba konfia ki ye telefone ya seme ki na ye. Tope a monaki code ya semeki na ye boye ba ke Louise pe on dira ba non sa mobe mission mike mike ou bien ba moi ba direct na ye na réseaux sociaux on sait jamais tokoye bango maleme maleme pa ya fiou bande ko Louise ayaki ko tombe na ba audio na ba message écrit oyo semeki na ye na likangu na ye moi si alibala semeki na ye mama ya bana azape na moi kwanza munwa walibanda. Azaki na mwaka katula soif libanda to yebite papa ya ndako azalaki na problème ya nzoto papa ya ndako azalaki na problème ya nini oyo ndeko na biso mwasi akendaki kozwa katula soif libanda bande ko bosimba bokebi ojo ezo ya boza koyoka yango bino moko eza makamba ko bombate. Siko yo Louise tango azalaki azoki ba message wana c'est sûr a yo kisaki ango
seme kinaye yondenge nini uza makangu mususu libanda to afunda kipande kuna ya mobali bandeko luizo la suka kaka wana na yebite sopaza ki mutu akalu kalu to muta londanda to yebite to babenga ka londanda na bamongo bato bazarape mwa misu lokwa mutale mwa pilipili to yebipete luiza ke kubenga kamaradi ne wana na rezo sosyo na TikTok alobi na ye ndeko nanga panza seme kinanga poke panza ye sango panza ye garde kiaza na mobali musuli banda yefi wana lobi na ye lobi ah ndeko nangai yo yebake ekobota makambo bana bazana kati limbisa kaka semeki na yo wana azwi ba conversation oyo akanga ki semeki na ye babanda ko sola na mobali azwi ba conversation wana kamata ema abwake linani na rezo ndekwana na rezo soso ndekwana bite na kobimisa yango te kaka mikolo Luiza linga kufa alobi tenga na koki kobimisa yango te to yebite soki semeki ya Luiza wana abomela ke libala na yaya na ye to yebite alors epesa ki mbutu mbutu parce que semeki azalaki okurana ngo abengi Luiza ezalaki opesi mbwa mbwa boyi koswa na desa alors bakangama ki binemi ezalaki omataki okitaki eumelite Luiza akufi liwa moko alali alamuki te yena mwana na ye balobi fuite ya gaz nanya yaki kotobola gaz wana toyebi te po Luiza zarana ndako na bana na ye mususu ndeli ba misusu bakufi te ba misusu bazalaki wapi toyebi te mwana na bango oyo semeki yo bazaki binemi ye azalaki epargne sikoyo bato bazotuna mwana mwasana lobi lokola Luiza kufi ye il faut abimisa ba ojo nyonso azwi sikoyo kaka ba ojo ndambu abimisi nde otozoyoka lelo motuna sikoyo etuna ni boye ndenge tozoyoka ojo wana semeki wana pona libala na ye ekufate akokoza la pour quelque chose po li po alengela libala po akoma kina danger bande ko balobi semeki abanga kite ke libala ne linga ke kufa parce que Luiza azalaki déterminé ya kufunda Luiza azalaki déterminé makambwane bima na réseaux sociaux Boko mona kamarade wana ebisi Luiza tika. Me Luiza azalaki determine seme ki na ye asambwa. Me siko tozo tuneza ye pona nini. Seme ki na ye abomela ye libala te. Baka mumususu boye moto amoni ke libala nange nge kufa na bana nanga. Makambo ya ba chantage e bo maka. Boye baka ngupi. Chantage e bo maka. Mindele mingi babo mabatu po mutu so asaza na ba ojo na yo bongo eko bo malibala na yo eko makulala ka biente so za muta motema mukuse te oko motema mukuse so ko toza muta motema mukuse oko linga o elimine mutu wana so ko za na bonzambe te oko linga o elimine mutu aza na mutakala na yo mutu aza na ba ojo na yo bande ko ete ya biso pe kaka molimo na chantage oyo Molimo kubimisa kaba ojo ya bato. Molimo na ba chantage. Ete ya biso. Molimo ya kofilma kaba to ko enregistrer. Molimo ya kozwaka ozwi pin code ya moto po ozwa ba ojo eza na telephone na ye. Ba mindele soka yebi ke oza témoin. Okate babaka témoin gênant. Mutu muso ako mono temwe jena. Oza na makamune nyosu yeko bomele libala. Mutu muso sako yuko bomayo. A ilimine yo. O kende po chika ye tranquil na vina ye. Yangwana bandeko. Tozo meka ko yoka ojio oyo. Na yebite ngandenge na yoke liangu. Yope lito ina yo eko yoka ndenge nini. Mutu na mutu azana faso na ye. Oyo ayoka ka makambu. Pe oyo amona ka makambu. Donk. Tozo tia bo simba na mokebi boyo kalisolo. Oyo kabandeko, esali pasi pasi pe. Luiza, tazalaki mama na ngayi moko ya privé. Tubanda kuzwane, ça fait longtemps.
ma conversation na biso to solo ngai na mama Louise to banda ça fait longtemps longtemps ba audio ezali tellement ebele mama Nick a solo kana mama Louise na ye afin que na passé message au mama Louise a pesa ki ngai avant yaliwa na ye bokoyo ka ba message eza ebele mama Louise alinga ki na beta sije oyo me ngai na boye ko beta yango na zotiela bino audio ya mama Louise ya suka avant kufa atinde nga mama Nick Pwete na beta sijo, mena kwa ya ki, na sole kine na prive na pesa ke konsey. Na zote ya premier parti ya sijo mama Louise, tolo bela liwa mama Louise akufi na Belgique, na mwana na mwasi, na pesi ba kondoleans na familia so mama Louise, aki mwoko ya mama nanga tulia ba mama ya prive, tona usulane telma mingi, telma wanda u konsey nga mingi konsernan ya bemisyon nanga na salaka. Oui, mama nanga yi, Nick. Bonjour. Mon bal est lobby Sony, à la mosque, nous sommes là pour préparer pour abandonner déjà comme on a venu, on a mon sang de bosseau, clarté, pas qu'on fonde les quais, pas qu'on soigne les quais, pas qu'on fonde les quais, quand on a dit qu'on a tout pour essayer, qu'on a tout pour un bon goût. Pas qu'on a un milieu, Sony, tu vas avoir la carte de proviseur, à combien de distance, à saline, il faut une ressource, mais en cachette. Donc, moi, ça, c'est ma caméra, bah, mais c'est moi, c'est officiel, à l'objet, en tout cas, moi, c'est un officiel, bah, qui va au bal à y. Ma bala pe mwa sango na denga kanga lupan po ya nina mbutu babu nina. Wendi ki ina zoka foto mwa suwa na tia. Me yuso mwa suwa na sa inga wa fesibu makamba ufi nga ma bole sambo kunati. A ina miru na nga fini kontine za kia kazadi, jolike, mama fomida. Ta ye mwa mtu mwoko wana. Ke imi te basi msusu wa zoka mayene ngeni nini, uso sara ki mbeba, zara ta dina basi emeke. Premier parti ba mama nangayi. Na esplike bino premier parti oyo. Mama Louise atindelenga ba audio zebele ba histoire ze masolo zebele mama Louise alinga na beta sije ko parce que aseme ki ne ba ki na koswa na seme ki na ye mama Louise akanga ki seme ki na ye ya ndaku mwasi ya yana ye na mobali ba message oyo seme ki na ba leko sona makangu na ina chérie na ye libanda bande ko ngala pese mama Louise conseil na kolobela sije ote parce que bana bazana kati. Mais kota la liwa mama Louise et kamusi batumuta la lika ka mwana mama na mwana bakufi na kata ndaku. Na lobi non, na ko garde ba audio ko yote ya mwe senge na ye ya kola kolo bela ko deva monda tse batumus ma yoka, fami pe yoka ba audio koyo. Mama Louise seme kine bande ko menase. Bande ko bolimbi sanga bolimbi si makasi na komprena ki angu biente seme ki wane zala kinde mwasi. Ya mama Louise. Mungongo bozo yoka ya mama Louise avant akufa. Alinga kia denose seme ki na ye mwasi ya yaya na ye. Mwasi ya yaya na ye obazaki na ba konfli ya kafu po akangeye na ba konversasyon ya mobali. Uwebi kabiso tamsu tozaka mwasi ya yanu boiboa bakamaji tamsu mwa telefoni na yeta wachaka kodi yo ye baka. Ta mususu muna pesyo, benga ta mwa boesiko, ya kutaki ba konversasyon, mama Louise azi ba konversasyon wana, a transfere yango na telefoni na ye. Po yaya na bango pe milelo, na milelo ya mwasi wa deko na katro, mwasi yo ndumba, mwasi yo boye, mwasi wana awanga na kabakanga kina makambibili. Alor yaya na ye amuna kibongo asala kinini, akumi kosala ne mwa mariage na azu mwa fimo bo en cachette pe bake ba peseli fiana lubola oyo ba sud africain ba lubola kanga lupango koko ale yesikoyo Louise a publia ki seme ki na ye wana na Facebook na ye ya sika po mwasi ya ndeko na ye azali kosala bunduma na ndako alibala nde ya yebisa ke na kolakisa yo okomona lokola yo kochi makambo ya yana yo ezalaki ba menace de mort yango wana ayaki ba publier ndeko seme ki na ye bondumba wazo sala na ndako ya libala yango wana bandeko nde sikoyo eleki ata muke kaka te eumelite ndeko mwasi apesaki conseil to sambwise te aza mama bana na biso eumeli ata muke te Louise alali alamuka te na mwana na ye toyoka deuxième audio ebongo bopesa ba vie na bino bomoni ndenge nini bolandela likambo ebandeko na ngai bozela toyoka mosusu lisusu bandeko bozela
Ah, bozé. Bande ko nanga to yo ka deuxième partie. Ah. Problème ni maman Louise azala ki on a semé ki nayi. Boyo ka ba audio ya semé ki ya maman Louise. Il veut qu'il nous soit élevé dans mon bien. Car vous en avez quoi? Parce que je sens toujours que vous n'avez pas toutes. Maman, quand vous sentez que vous n'avez pas toutes, nous sommes égaliens, tout coûte à un petit, tout coûte à l'heure. Soit tu as un ton gagné, tout coûte à l'heure. Même si on mange au thé, soit qui était, même soit qui. Tout coûte à l'heure. Tout coûte à un buffet. Tout ça, pour que l'on me donne un buffet. Que vous rentrez que 17 ans. Moi, je vous ai pris dans mon rang. Ça ne dérange pas qu'il y ait qui tout qui tout comme il y a qui tient à sa vacances une ou deux heures du temps. Dans la zone qui te bandit, tout ce qui est. Ce mec qui est maman Louise, Azo Solana Makango, et moi, c'est Aliba, la Mazaki Makango Libanda. Maman Louise a découvert qui ce mec qui n'est qu'à Zana Moubali Libanda. Et ce qu'a problème, est Némi Banda qui a envoyé dans ce mec qui n'a rien. Il y a un nanga, il y a un. Moi c'est Alibala et koye bana yo ba ko suki sa Louise total la suki za yo pe mto suki si. Ici ka problème za yango na se mec naye. Des femmes de valeur, tu es la deuxième partie, beaucoup yoka. Bande ko bino moko boyo. Problème ni maman lui. Ce qui m'a partagé en gros ma casse, tu as la troisième partie, la quatrième partie, tu as kota na katia live, tu as lobila. Bana maman. Yo siko place aux awana yo moko yoki c'est mec qui tang ba jubi lokwa moto moto boyi awanganaka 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 siko yo moto akanga ki e Louise Louise azala ki déterminé asambu sa ye po nyokoli ya na ye excusez mingi alinga ki asambu sa ye ndeko mwa sa lobite to bomba ye aza mama ya bana lokola yaya pasa zui o ya ye moto Fami PC yebi botika yango kaka bongo nde mwasi wana lobaki te a olongwa libala te kola pe Louise mwana ne Deborah si akola ki bino mwana ba photo ba bima lokola ba mapasa to yebi te me mutu musupa kokolo ba eso na eliminer Louise na tiki Deborah ekoya Deborah koya ka ko bimisa makambo wana bana mama bino bomoni ndene bande ko totala ka ba police scientifique ba police juridique et puis analyse zo tinda biso pe tout touché partout makambo bino bomoni ndenge nini nani yango atobola ki gaz po babi fuite fuite za la komoso ba toboli pini fuite ko bima mu pepe ko bima nani atobola ki gaz na barbecue bande ko totala ka ba police criminelle ba police scientifique ba police juridique ba analisa ka soki mota kufi ba tokaka un peu partout comme ba police pe ba tokaka un peu partout bande ko tolo ba nini to conclure ndenge nini boyoki na matoi boyoki nyoso pe bolandi audio na boke binyoso so bo partager makasi toke na live est-ce que c'est me qui asa suspecte ou suspecté pour yalobe
abanga kilibale kufa aloba kifa suki sa semeke po ya lingi azaka na makangu libanda azaka na mobali na ndako ba papa pe ba mama bolobi nini avou le clavier bande konde kona biswa mwasi suki nazala ki policier e pa ya ba policier aza suspect ya makasi eza bongo te